papa de ngena balu abimi alors tant si on ngana mi 26 kaka na sima na zotala papa de ngena ti azobima babimi ye yaya liboso yele kina sima babimi mbamoko na sutuki c'est dit mon dirait mutu moko bana ko rêver na sutuki mbamoko natali na bimi mbamoko mbangu libanda pona tala soki papa de ngena za libanda na bimi boye vite na balu vite parce que na bandoza na cuisine trop biso to bandoza la mingi na cuisine trop na kolana biso wana o ba yebi cuisine trop non excusez messe officier ils allaient cuisine trop peut-être je crois ils allaient messe officier la messe officier oui za na bana na baki wana pardon na nini na banana voilà kombwana eshapaki ngai alors eloko nini eyaki ntango na sutuki na bimi libanda na tuni bandeko bazaki wana bomoni tata moko te abima bapapa moko te babima bit non tomoni bango te na bimi na koti bona luka boye vi nazongi na kipepe te nazongi lisusu na ye nalali nanga nalali tere moko nalamuki na manomi tuna me moto oyo awuti awa akufa ebembe na ye nabwakela yango libanga nga nalivwaki ngasani nabwakelaka ebembe ya papa de ngenda libanga tozaki kliki na bakamarade na ngai briki nga nabetaka ezwaka surveillant oyo bazalaki baskortaki ebembe ya papa de ngenda mpe nzoto ya papa de ngenda setala nga nayebaki eza ebembe ifo naloba mpe kaka ebembe donc baskortaki ebembe ya papa de ngenda na dina alors moto ya briki na bambaki ezwaki mutu mosusu te kaka ye kozwa surveillant oyo azalaki pene ya sanduku c'est-à-dire ya cercueil ntango na beti libanga ntango alongo alinga kweya ndeko ne mombo namonaki asurveillant rapide asimbe na ceinture ali azongisi ye soki mpo na bongo talingaki akweya pene na mabele ya panzani atita namoni action wana na kimi nake mosika ntuka fie na boyaki bakanga ngai biso nyonso na bamaso tozalaki na klike na biso tokimaki alors nazo mituna kaka me mutu oyo awuti awa akufa na bamba elibanga me neni mutu akokufa aya koluka ngai yebo bon namona yango kaka lokola blague na kipepe te na sundoli ka bongo tongo etani ya vendredi comme l'habitude tokei parade na bapibo na ngai nakomi na kati ya parade après parade bakaboli biso comme l'habitude nento banozula instruction bato na bisika bya bango nayebi te mpe motu te ki o boyeboye rien eloko moko te navandi na ngai kovanda navandaki tokomi na kati ya instructeur abandi kopesa mai oyo batindaki nde esengeli aloba na biso tovandi tokomi presque c'est-à-dire avant 10 heures je crois ba 9h45 boye ale na sentir mbala moko kake beti ngai na matoi kaya makasi en tout cas na maya miso dimi ngai mbamoko na gangi sawa na gangi nakufi mbamoko kaki yango ebungi sawa na gangi ndenge wana instructeur tellement tozaki na barwande bazaki wana na bandeko bakadogo instructeur apesi ordre si basoda mobutu bazozwa mabomaka boye c'est-à-dire yo lingo déranger instruction soza na posa kozwa liboma nzela nanu soki tosisi instruction kozwa liboma tobwaka ona libulu babengi ngai liboso bapesi ordre na bakadogo mibale balokoti ngai wana instructeur apesi ordre bamema ngai na mai ya océan bake bapolisi ngai baye na ngai wana babalisi ngai na zelo ali apesi ordre batortire nga pimbo nazwaka ere mozisi wana oraisonne biloko ya bongo en tout cas ye papa soki akokotisa ngai na likolo te sekaza injuste ya solo po fimbo naliaka mokolo wana likolo ya likambo wana alors je regrette nazwaka non nazoloba yango mpona esengo te me nalobi yango fimbo naliaka na barwande na kitona pardon na banana ezalaki ya ndenge mosusu babeti ngai fimbo wana na babibo nazalaki nango vraiment bazoyeba teke nazobela alesili balobi na nga zonga na swahili zonga soko eza na besoin liboma zela nanu jusque là nazongaki kovandaka nazovanda kaka liswe yambinga ko
pamba mona lobi tout finayo na fingi kata le vite bon bande kwana lo heureusement ba okaka lingala tende na kwela ka sous béton ke na fingi bango mais chance ke ba okaka lingala te bande ko ka ba soda bazaki wana ba seki pourtant na fingi ndengo na kaka ngo ebungi na zo position na banda na 0 3e kaka betinga tamba na moko na mono ndirenga muno bakangi kadena na monoko na zi courage te ya koloba bala moko na yo kaka mbuta dorisi debout donc na commandement opena ba opena le quoi commandement militaire na France à debout tango alobika debout à haute voix alobena nga debout kenda noke kenda ko sala beko alors eloko temisa nga wana na ebaki yango pe soute eloko nini na moni kamba moko bon na sengi nzela na kende ko na kende ko se soulager inspecteur après singanzela kende alors sika wana bandi ko zonga pembeni ya mai pour moyena bimana kan ezali te bande kona ba panzani partout so ba kwei na yo kaka ba ibeka ke yo nous refusé makambo ya chef de l'état alors pas de ba ko bare yo na bando kende mai te na komi na église ya banana wana bo ezamo église moko batonga ya bien en tout cas batonga ngona brique te mais batonga ngona dire na banzete donc bien encadré na fongoli porte na koti na kati kuna wana vendredi le 12 juillet na bandi ko mituna pa sikonga na koti awa wana loba na nani pona sambela ndenge nini bo aujourd'hui nazo comprendre te eloko ni be kwango ne kokota na bana koyemba lokwa mutu azuli boma ou bien na quoi c'est-à-dire na bandi kaka koloba nafandika songa na bano mituna no soki na bandi koyemba wana zali bande ko bazali banda bakadogo bakomona dode soki na bando sambela bayoki ngai bakwa kofungula porte batala nani azana kati parce que lero bo insisté za makasi on avandi kaka na tia motema na zolo bakaka kuma ko sambela na komelo kwa mwanzo ba moko boy koloba wele moko ponge ibinga na lali albuna yoki mbala moko libanda basoda basilisi bande kona biso basisi institution de batasi ya mingi 14 heures basisi na bango babandolo balonga be bona fungula porte na bima na funguli mbamona talika mouvement libanda ne groupe na bimi na kena ngana na ndako alors après instruction basala kapele soko zalité en tout cas na tongo likambo fo yela yo likambo ifo yela yo mais maintenant ngai kolonga na longwa ki wana oh déjà na ebaki bon malaya na ngai lobi fimbo sosonga na zwaki awa boye ekwela ngai les jours suivants ezaki samedi c'est dit on a zongi vendredi na lai ngai tongo etani eloko moko te samedi wana na kene instruction na yoki ba obenga apena bane bona ibika na kuna ni président obike bon awa biso ngalo kwa na komi mbunda ya batoyo bakobeta nga susu waboye na bandi za waboye mukeboye babando benga babengi contrôle papa ni na yoki eloko moko te o ba sang benani kombo na ngape ebimi président oh na sutuki mais moi ko sutoka kaka ya bongo ko ya président makapitaine mais bon c'est que basala qui appelle c'est bon ngai tena ngani bika ke basala qui appelle nous ka basala qui eza ba evre ya bia ba ya badi ko sala mais nga sans le savoir samedi wana pa ici les akalo kwa moi demi journée basala ngo bani bani nesili tuzonge na biso dimanche kilte balobi to kenda na bakiti moko na ki na bana koyemba lokwa mutu azuli boma ou bien na quoi c'est-à-dire na bandi kaka koloba nafandika songa na bano metona no soki na bandi koyemba wana zali bande ko bazali banda bakadogo bakomona dode soki na bando sambela bayoki ngai bakwa kofungula porte batala nani azana kati parce que lero bo insisté za makasi on avandi kaka na tia motema na zolo bakaka kuma ko sambela na komelo kwa mwanzo ba moko boy koloba wele moko ponge ibinga na lali albuna yoki mbala moko libanda basoda basilisi bande kona biso basisi institution de batasi ya mingi 14 heures basisi na bango babandolo balonga be bona fungula porte na bima na funguli mbamona talika mouvement libanda ne groupe na bimi na kena ngana na ndako alors après instruction basala kapele soko zalité en tout cas na tongo likambo fo yela yo
likambo il faut yela yo mais maintenant ngai kolonga na longa kiwana oh déjà na yeba ke bon malheur na ngai lobi pimbo susonga na joki awa boye e kwela ngai les jours suivants qui samedi c'est du temps on a zongi vendredi na la ngai tongo tani eloko mokote samedi wana na kene non na yoki ba obenga apena bane bona ibika na kuna le pezana obike bon awa wa biso ngalo kwa na komi mbunda ya batoyo bakobeta nga sima waboye na bandi ka waboye mukeboye babando benga babengi contrôle papa ni na yoki eloko mokote oh ba sans ou bien nani kombo na ngape e bimi présent oh na tutuki même moi ko tutoka ka ya bongo po ya pesa makapite mais bon c'est que basala qui appelle c'est bon ngai dena ngani bika ke basala qui appelle c'est ka basala qui eza ba evre ya bien ba ya bandi ko sala mais ngape sans le savoir samedi wana pa ici les akalo kwa moi demi journée basala ngo bani bani nesili tozongi na biso dimanche kilte balobi tokela na bakiti moko na moko na kiti na ye alors si ngai babelo kona na zomona ngo pamba ezo ko tumitanga pe rien que no papa diengenda kwa yo côté eleki lundi non pardon kaka le dimanche wana tu okutana na camarade moko ayeba kingai ye pas assuré ya kimbangi c'est vraiment alors ngai ayeba ngaki na za scooter ayeba kiteke scooter ngona landa kai za na sens mi bale ya bikaka kimbangi non mon cher mon ndenge tozana pasi awa ana muto sala kana biso beko tolela kana tata nzambe kwa maso tozana ngwa boye eza mabe wani za likani sina ya yelinga ngape na autoriser yango poso na boya ibika ngana za kimbangise boye pena za chef abasikuki ya Delvo alors faut pas peut-être aboye la kasangwa mabe na mikoti kaka marke yanko ime alati pour soi même pour baye bangache nzoka anga kutu makambo ya lingomba sinate bon nandimi kaka tosole na yiwana tu isili lundi toka instruction toye koyokana no malamu tosala ka beko wana chaque mercredi na vendredi d'après hier mercredi wana toke na appel tondimi appel tokimi na biso tozongi tuyeti na ndako nzamba kimbangisa bo ye muto ebaki mwa kotima lingomba batanga ka bible amemaki pe na nouveau testament na ye alors tokatangi bibi muke boye du tozo sambela koemba banzembo bo banzembo penza lingomba kimbangisa ye muto ayibaki yango penza bien ngai kolanda kaka ba marka baba me nazo kende kaka mwa male kaka ndengo wana journée wana peto bimi alors troisième jour pour kokene mwa mbango troisième jour ya vendredi troisième jour ya beko premier jour na zakinga moko deuxième jour na ndeko na surveillant troisième jour na ndeko na ya surveillant tozoye makabo pas presque 12 heures soki na botanité nazalaka na mona landaka eza na sens mibale ya bikaka kimbangi non mon cher mon ndenge tozana pasi awa ana muto sala kana biso beko tolela kana tata nzambe kwa maso tozana ngwa boye eza mabe wani za likani sina ya yelinga ngape na autoriser yango poso na boya ibika ngana za kimbangise boye pena zo chef abasikuki ya Delvo alors faut pas peut-être aboye na kasangwa mabe na mikoti kaka marke yanko ime alati pour soi même pour baye bangache nzoka anga kutu makambo ya lingomba sinate bon nandimi kaka tosole na yiwana tu isili lundi toka instruction toye koyokana no malamu tosala ka beko wana chaque mercredi na vendredi d'après hier mercredi wana toke na appel tondimi appel tokimi na biso tozongi tuyeti na ndako nzamba kimbangisa bo ye muto ebaki mwa kotima lingomba batanga ka bible amemaki pe na nouveau testament na ye alors sokatangi bibi muke boye du tozo sambela koemba banzembo bo banzembo penza lingomba kimbangisa ye muto ebaki yango penza bien ngai kolanda kaka ba marka baba me nazo kende kaka mwa male kaka ndengo wana journée wana peto bimi alors troisième jour pour kokene mwa mbango troisième jour ya vendredi troisième jour ya beko premier jour na zakinga moko deuxième jour na ndeko na surveillant troisième jour na ndeko na ya surveillant tozoye makabo pas presque 12 heures soki na botanité nazalaka na montre nazalaka na mona ibaki baler wana tanto mando yemba boye ezaki tour soki tour na ngai ya kosambela so pe tour na yiwana nde nazo comprendre nata kotoisir c'est-à-dire likolo ya ndako efumbwami koloba te non ndenge nafandeke bona bando mona vision
nazo nimba les visions yeli ngamba mona banomona te biso mibale tozotala bona ndeko wana namoni kamba moko lokola plafond yo bien ndako yo toti refungwami tango efungwami bopa namoni arc-en-ciel ndenge toyebeli arc-en-ciel oya mbula ndenge bimaka wanali ekoti tina kati ya ndako ya nzambe c'est-à-dire esika efungwama iko na arc-en-ciel ekoti eyeti esika nga na fukama pardon esika na vandaki nazoyembela ale arc-en-ciel eye mpenza boikakenga na biso balomona arc-en-ciel nazokomituni ngo arc-en-ciel oyo ekoti awa ndenge nini etoboli plafond wana makanisi na nga nataba mbala moko kaka na arc-en-ciel nde bomonaka mai ezosola kiti ezoya kosola likolo ya arc-en-ciel kiti moko ya suma ya bien alors nde nini nga namonaki eza kiti nzoka nde papa de ngenda vandi na kiti wana ezoya kokiti me namonaki makolo ya kiti ntango kiti ntango apusani vraiment apusani boye presque na distance ya nayebi te lokwa na mabele ti tokoma na plafond ekonza je crois 5 mètres je crois à 6 mètres atelemi kaka na niveau wana yo kaka mbala moko papa de ngenda bandi koloba nazoloba ngo bien vision te ndoto te kimona meso naza kotala boye face à face alors tango papa de ngenda akiti na kiti abandi koloba abengi lisusu mbuta doris 3 fois mbuta doris alobela ngana lopoto souvenez-vous de la parole que je vous ai dit. Le serviteur n'est pas plus grand que son maître. C'est-à-dire nakangaki likambo na parce que eza na Bible. Nde tango alobi ndenge wana alobi na ngaki likambo na pesi yo ezali na Jean bon excusez ngai muke je crois ezali na Jean histoire wana na tika yango parce que na uti na musala koya na ngaboye naza na biloko wana nyonso na badocument mais document ngo na ye na ngo te faut eza na ba Jean 12 ou 15 à 20 soki na bosani te mais na kwa ko rappeler yango ba verset biblique wana même sima na ko rappeler yango. Alors après cela alobi lisusu na ngai ke makambo na lobi na yo ezali na Jean verset biblique boye ndenge na lobi ke bo excuse nga na kwa kopesa verset biblique wana après donc il faut maintenant nakende na revoir na ya na document bongo na bana kopesa ba verset biblique wana ezali na ba Jean. Alors ezali sida ezinga ina uti na musala babenge nga bala moko yango wana sika wa moye pena na revolte ba makambo wana ezali likambo ya papa esengeli pe esalema ndenge yango wana. Après aye koloba lisusu mbuta doris si quelqu'un entend mes paroles wana zoloba na français, si quelqu'un entend mes paroles et ne les garde pas, ce n'est pas moi qui les juge, car je suis venu non pour juger le monde mais pour sauver le monde. Celui qui me rejette et qui ne reçoit pas mes paroles, à son juge, la parole que j'ai prononcée, c'est elle qui les jugera au dernier jour. Aïkolo liloba na lobi na yo wana nde na yebi verset biblique wana na mutu. Liloba na lobi na yo ezali na Jean 12 47 à 50. Jean 12 47 à 50. Wana nde na yebi na koki kobosa na te parce que comme alikuwa bilei eloko wana. Même à verset biblique mususu boko excuse ngai boko yoka yango après. Sengeli menana kende ko revoir na ndako na yana document wana. Alors tangu alobi na ngai ndengwana aye koloba sikuna kikongo mbuta doris kia mambu ya kutela bon na simba ki ba moana malgré kikongo ezali mwa difficile mbuta doris makambo nini na yebisaki yo na yebisaka yo mais tangu azotuna ngai nazaki na kidiba nazo metuna yo lobaka na ngani ni senga na yebi yo to solola na yo wapi bon nazo ignorer kaka ntuka na ta motema à reprendre encore que makamuni na lobaka na mukolo oyaka na centre d'accueil na batu ya scout na bandeko na yo ya scout jusque là na yebaki susu eloko moko te en tout cas na bandeka kanye na totala kaka moi pe na répondre zalite après tango alobi na ngai ndengwana forcé oluka nzambe oyo yebi asala sena likolo
na mokili mobimba na bino bato na mokili abikisa yo na baso za nango soki te kozaliwa bon alobi na ngai au revoir na supiki mbala moko arc-en-ciel ebando mema papa dengene vu ebimi ale plafond mpe zongi nango na supiki boye na toki makasi natala mpe ndeko na ngai yo tozoyemba na ye ye mpe lisusu ondire motu moko azorefe na bouche ye na bi oh mon frère mbala moko ye mpe asutiki ndenge ni boye ozoyemba yemba nani akosambela nga mpe na piese kene tala soki epa moni makambo na poara akotenga ye mais azolobela okomote bonga naza sanfute na nga mpe nalobeli rien ke mon cher likambo namoni awo yango bonga azomona kaka lokwa théâtre na mobo na bafue na ngai manga yaka koyoka yango nsima ya bamoi alors na bafue na ngai naboyi na nga koyebisa ye tokontinue service na biso ya beko sili tobimi nalobi na ndeko na nakokende so beko te oh mpona ninga bisa ye wana nzonga nde nazokima papa diangenda pasi ye ekomeli ngai lokola eloko mosusu nalobi na ye carrément nakoke so beko te tika ngai nayelaki mosaso dawa nayelaki makambo ya nzambe awa te nayaki makambo ya kosambela te ole naloba neke no nazoboya papa diangenda mona talaka ayebi ngai chef anasiko so nalobi mabe na komba papa diangenda kombo ekoyawa le balongolinga po ezalaki mpe na mwa profie ya kolia bon bo eskize ngai bon ifo naloba ngo clair biso bachef basiko mwa bakotation ya lare zokweya wana nazodame bon soki kenga nalobi na ye mabe bo aye kofunda ngai quand même oza bien te eleki mokolo wana bref eye okoma lokola bile ya kolia so bapesi biso biloko wana tobenga ngo molene c'est-à-dire biloko oyo babando kabola biso na banana ou bien soit na kitona so bapesi biso biloko wana molene elingi koloba nini linzanza ya nde momonaka picharo ya moke c'est-à-dire mesure ya linzanza wana nde mesure ya biloko banda kopesa biso tolia so bapesi yo 3 boîte wana 3 jours nde mpo olia yango c'est-à-dire pendant la journée mpo olia mo boîte wana moke wana otoki mesure nango olie soki mpe olia yango les 3 jours wana olie yango mbala moko 3 jours wana okolia mpe te parce que bakopesa yo te bandeko eye komela nga lokola koloka soki nazolamba biloko namonaka eloko moko te biloko ebeli bo eskize ngai na kozwa mwa ndakisa lokola kopo wana kopo yango ozozwa ndakisa kopo oyo ezali nzungu soki nati yango na moto boye biloko ebeli nango très bien ili faut na simbi kaka boye nakisa na mabele il faut ebeta shit alo tango ebeti shit boye pou ekwe na mabele bon ezalaka na politike ke soki okwesi oswati osopi biloko na sani swati na nzungu soki olongoli nzungu bo okoko récupérer oya likolo boye mais oya ngai soki nafongoli nzungu bo nakende okuta on dirait bato waki lutu babaloli loso yango na zelo na irrécupérable alors moyen kutozwa ezali te sana kofongola bona tala boye vide na se ekomi mabele donc babaloli yango mpenza na bado comprendre c'est elo ni sala bongo chaque fois soka na lingi nalia na simba kaka boye eloko nyonso kolia kaka fo betanga na matoyi c'est kaka na yoka kamba liboso oya mbula wana fo betanga kaka kana matoyi ay umona eloko nyonso na zana ngona maboko il faut ekweya donc il faut na la chango en tout cas que ça soit quoi maintenant moke boye comme l'habitude nazomona ka ndengwana alors eloko nini soki kake betinga wana seke nazozwa message ya papa diangenda c'est-à-dire papa diangenda fo aloba na matoyi ndenge na okaka yambo kende kosala beko ndenge wana pe kaka alors so kaka eloko na simbi nyonso kweka boye pap ale matoyi na ngai ebandi kozwa maloba papa soit azoloba na ngai likambo nyonso kosala boye te esengeli osala boye kokonseye ngai komema ngai c'est-à-dire kolobela ngai babiloko oyo oyo nakokaki kosala alors nga na banda kocomprendre te eyo koma habitude soka na simbi lo nazalaki 15 jours successive na kitona sans en manger papa diangenda azonionga ngai soka nazwi eloko boye il faut kaka ebeta ngai nalashe eloko wana mpe ekweya kaka na position oyo ya tout droit te fo ebaloka ondire masuwa ebaloki bato nyonso bakufi mwa ya korécupere ezali sa nakenda tombola nzungu boye nakikuta boye biloko nyonso ekomi na zelo alors ndeko tobanda olia na ye camarade na ngai masuwa na ngai alobi na nga oh mon frère maboko no ekomi malade sangenda raconte ye histoire wana nazobanga
nazoboya tuka kora kote histoire wana mon cher maboko no ekomi na maladi yango wana ozokoka biloko boye te obiendeni bon ngape na ekoyebisa bo likambo za wana kolinga sunga na lamba te malamu soki bapesi biso biloko yo lamba soko lambi okitisi otikaka na sani ngana zika lutu nalia